Mboka nini oyo? Bon, zwa ya yo sika ministre na biso elingi ebanda. Nous allons commencer. Faut na pengwa nanu. Allez, tokei. Ça donne de l'intelligence. Yes. Eh, ndeko coupe. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Ya solo. Oui, si. Yebisaka, c'est quelle source? C'est ça. Il faut pas yo ya koloba yo bimisa ngo ewuti epa na yo te. Ewuti wapi? Wana eza masolo ba réseaux sociaux. Ce que je dis, je peux le prouver. Eza nango problème te. Alors, leka tokende. Elango nde yeli so sokoli na yo te, oya na raison. Oh. Hein? Moto atia kuta ata mbamba te. C'est quoi ça? Obeta nene 9 mois na luma mama, osokola tokufa. Seigneur. Okufa. Non. Balani kutu azala na mai, akimi mai mili banda kufa libanda koto abela fièvre. O kibeko balana na hémorroïde. Ah. Y a quel problème? Mama malili ya makasi. Oui, nga mpe nazopesa ye mwa na mwa raison. Mama malili mo bebe te u. Ah, ba célibataire, coucou. Eh, ndeko coupe. Alira makambo eke bien te. Wow. Kende. Leka tokende. Yo mwana mobali. Oui. Olamuka 5 heures. Nde eseni. Limbisa nga me. Elingi eloba nini? Elingi olakisa nini? Odifo difo. Yes. C'est quoi ça? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Toleka. Molimo esekamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na. Leka tokende. Bible mpe na masolo ya lokuta. Ah. Nini? Oh, David abetaka Goliath. Je confirme. Ya solo. Ce que je dis, je peux le prouver. Abetaka ye te, abambaka ye nde libanga o. Hein? Hein? Nini? Abetaka ye te, abambaka ye nde libanga o. Ata yo moko. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Bon, toleki. Ah. Mosusu na. Leka tokende. Bafie balobaka français anasi bango bakutani. Babetaka masolo église soit masolo école. Mais balobaka lingala anasi bango bakutani. Nde eseni. Okakaki o mwana atambolaki. Nini? Okakaki o mwana atambolaki. Eh, Seigneur, jusqu'à quand? Eza grave. Vie eza mystique, ndeko na nga. Ah. Nini? Moto oyo tozalaka kotanga, tomona chef de la classe. Chef de classe na biso, totanga chef de classe na biso, abandakisa biso taisez-vous, akoma bavard. Nde eseni. Mais lelo akoma DJ. Azoyebisa bino, est-ce que vous êtes là? Eh yaya. Faites des bruits. Le maximum de bruit, s'il vous plaît. Bokomosala makelele. Eh, te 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 te. Mais tola chance te. Eza grave. Tokei. Mosusu na. Leka tokende. Papa, ondeko na ngalema. Bako kobe. Nini fu bako? Eza na mwa mkelekete na pema ngondo. Ata 4 5 pona yo esi. Kuna balifanto. Eh! Ambala wata se tukulwa. Y a quel problème? Alors, bino ba mibali boteka na sentiment. Nde eseni. Bolimbisa nga me. Yo okende na yo ha. Ye nde apesa da koma longo bima okende, s'il te plaît. Ah, je comprends pas. Atela bato basako oloba bato badefa defa. Akaloba mabe. Bolimbisa nga me. Ozoki lisusu awa. Toleka. Leka tokende. Bonsoir Sirene. Aye naleki na nga obela. Nde eseni. Yo, omoni nga nde hôpital eh? Ata yo moko. Hey, oza hôpital te mais sasa nani ya obela. Ah vraiment, aobela. Azobela nini eh? Aobela malali ya kokonda, soki moye eza sala azala monene. Oh. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Eh, d'accord. Yo moni nanu nga monene? Seigneur. Nga moko naza ya kokonda, nakosala ye monene ndenge nini? Ata yo moko. Mama! Yaya, aza nde. Confusion ekoti. Yo, nga papa no, na sante mabe lokola soso basopeli ye mafuta. Ama. Biso ba congolais tosali nini? Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na leka tokende. Mama, okoti sika? Oui, tokoti sika. Ça va, likambo te. Ngam nayiba koto. Somoni koto moto aleli pa elo ne ebungi oyo babuka ndako bakoli bayebi nga. Seigneur. Na groupe na nga na petit frère na bato na moto ebele. Il ne faut pas exagérer. Et après? Mauvais, hein? Pona nini? Toyoyiba chez bino lelo na 0 heure. Seigneur. Okanga porte mpe makasi makasi te. Nini? Okopesa biso mosala? Nini? Soki tobuka wana aire ekende. Seigneur. Kanga mapo tindi kaka, tindi kaka lelo na 0 heure. Bolela. Mais toza na chance te. Eh Congo yo eh. Eza grave. Ba riche baliaka mingi te. Effectivement. Nga mpe mikolo naoko kolia su mingi te. Yaya. Parle olingo oloba nini? Nzambe oyo basini nini? Zonga sima, zonga moto. Balobi monoko ya mokolo elumbaka solo, elobaka makambo ya bien. Mais ena mikolo mosusu bazalaka na bango bazoba, bakola pe na bozoba na bango lokola veo. Ah Nzambe, naza na kwanga, mais mosuni ya koliela yango eza te. Seigneur. Nakosala ndenge nini? Petit na ngai, yo onyongaka fort. Ozoluka mosuni ya kolela kwanga? Oui, si. Naza na solution kaka moko, likayabu. Eh, mboka nini oyo? Eza cher te, 200 francs ya pamba. Ma. Tata wana apesaki Jason likayebo mpe Jason asepelaki. Victoire. Masa masa, nazwi mosuni olela kwanga. Ya mosuni biso toluki partout tomoni yango te. Eza likayabu. Seigneur. Ah, likayabu. Mama. Sisi likayabu eza na vitamine A pe eza na mungu ebele. Ah bon? Ezolongola ba graisse, ezo aider contre ba sida. Seigneur, jusqu'à quand? Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na leka tokende. Nga azalaka mposa nabomba bambongo na nga mpo lobi nasala mpe makambo ya bien, natonga, nasala bafere ya bien. Ya quel problème? Me ntango nayaka nzembo babaki ndeko wa ngai kozela lobi te, ntango mosusu liwa ekoya ye na mbalaka. Wazoba. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo, pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Avant nasilisa. Mpo na kokende kolukela mowei cercueil, esengi te bamema ebembe mpo bakezua yango mesure. Il faut batika mowei ye apema na kimia. Effectivement. Sikoyo mesure ya mowei batambolaka na yango na mutu lokola calcul mental. Voilà. Eza lokola etudiant. Soki atangi atangi, makambo nyonso ezalaki na syllabus ekolongwa na syllabus ekoma na mutu. Oloba bien père. Lokola calcul mental. Bien. Et après? Mais ya mawa ezali que un chretien soki akoti na eglise dimanche. Mateya nyonso bateyaki au lieu ekoma lokola calcul mental, evandaka lisusu na mutu te. Elingi eloba nini? Cela veut dire quoi? Akoti na semaine azo vivre kaka ti ekoya kozonga lisusu na mutu kaka dimanche soki azongi lisusu na eglise. Emission esili. Matondo mingi. Nzambe apambola biso. Nzambe apambola bino.